Mbote balandi ya Congo Mikili tozai ko ebisa bino ete lelo équipe ya Congo Mikili ba ki bongo na siège national ya Doni o ezali bongo dynamique de l'opposition non institutionnelle. Congo Mikili ki ko sala nini ki bongo ko participer na déclaration o esila ki ko sala ma bongo na porte-parole na yango nde konfumu toto basanga na kati ya déclaration na ye asil koloba ete basila ki ko benga na ye bongo na milulu ya concertation nationale kuna na kati ya palais du peuple et bongo na kati ya déclaration onde to kosila koyeba tina nini oyo ye basili ko benga na ye na kati ya concertation nationale to landa déclaration oyo ya makambo yango ndenge ezali koleka kasi biso na makambo ndenge ezali koleka tozali na obligation ya kobimela peuple congolais ya province ya diaspora pe ya Kinshasa pona koyebisa yo boye tokendeki kuna lokola bato ya majorité te tokendeki kuna lokola composante opposition mpeti mukolo tozali koloba lelo tolie mbongo ya mutu te tosigné document moko te pe tondimi bilaka moko te ya lokuta ke lokolo kozala ministre bakotia boye koloba lisusu te tolobi ete tolobaki tokodefendre bino tokotrahir bino te tokozonga ndenge tokendeki nyonso ya mabe tokotelemela nyonso ya malamu tokondima ti lelo loboko na tolo tozali kosala se mosala wana tolobi lisusu ete biso tozali kotosa mibeko pe mikanda nyonso bango bapesaki biso bango moko pona masolo ma mikanda bapesaki biso eza groupe mibale mikanda ya communauté internationale oyo etindi tosolola na mikanda ya mboka oyo etindi tosolola na mikanda ya communauté internationale tozwaki mikanda na bango misad tozali d'abord na résolution 2098 ya Nations Unies o batindaki ete tosolola na ndenge ya bosolo bato nyonso baza na kati pe mutu moko azala libanda te bango bazali kosalela yango te boyebi ete baopposition mosusu baza libanda bakombata bazali te pe baregistra bazali te ezali pe bana mboka o bazali kotelemela olenge ya kotambwisa mboka oyo batosi mokanda oyo ya Nations Unies te biso totosi yango mokanda ya mibale tozwaki ezali accord ya Addis Abeba oyo elobi ete gouvernement sengeli a poursuivre ba objectif ya réconciliation nationale ya boyokani na mboka ya tolérance mpe ya démocratisation ya mboka mokanda ya misato bango moko bapesaki biso na sake ya masolo ezali bongo déclaration ba chef d'état bakendeki na Kampala pona kosenga M23 bazongela masolo na gouvernement pe basilisa na ngonga moke mbone tali kati ya mboka mokanda ya liboso tovandela ki ezali likonzi ya mibeko tobengi constitution bango moko nde bapesaki biso nde tosengi tolobela ndenge ezali mokanda mosusu bapesaki biso ezali yango baordonnance mibale ya président Kabila mpe bapesi biso lisusu mokanda ya discours na ye mpe bapesi biso lisusu mikanda ebele o babengi règlement intérieur o ezali bongo kolakisa ndenge nini tokosengeli tokenda boyokani oyo kasi biso bato nyonso ya opposition soki baopposant nyonso te kasi biso bato ya dynamique de l'opposition non nationale elingi koloba Doni biso totosi makambo nyonso wana kasi na nsima ya biso kotosa toye awa kobelela pe koyebisa bino na mongongo ya likolo ete bandeko na biso oyo baza kokamba mboka oyo bazali kotosa mikanda ya communauté internationale te bazali pe kotosa mikanda ya mboka te oyo ezali kobongisa lolenge ni tosengeli tosola masolo wana elingi koloba bakei na biso bakosi biso po ete bakomisa biso bandimi na bango me biso tokoki kondima te kokoma bandimi ya babebisi mboka alors makambo nini elakisi ke batosi te résolution 2098 oyo ya conseil de sécurité des Nations Unies esengi lisolo ya bakongolais ya polele pe bato nyonso bazala na kati eske na lisolo tozali bato nyonso bazala na kati baopposant mosusu wana mboka bazali te bakombata kuna na diaspora bazali te epi baregistra kuna bazali te tosengaki ete bakate bekatoto bahonore ngwanda bato nyonso baya bato pe M23 balongwa kuna mboka moko ezaka na makolo mibale te ya dialogue tosangana awa tokata bongo mbisi yango mbala moko bango bazali koboya ti lelo eske dialogue esalemaka ndenge wana baboyi mokanda wana ya mibale tozali komona ete balobaki kaka yango ke ntango tokosola biso bakongolais esengeli ezala na miso ya
mokitani ya secrétaire général des Nations Unies et même envoyé spécial na ye elingi koloba mokonzi ya MONUSCO na mama oyo azalaki présidente Irlande oyo boyoki Marie Lobson baza koloba ke ye pe sengeli azala. Est-ce que to bandi masolo oyo bomoni bango to po ibete balobi te to ko pe kosola biso moko mais boboyi bapa ya bazala bolakisi to sola biso moko ndebo kende suko kosa ka ndebo kosa ka liboso yango to lakisi bino ke bazali kotosa mibeko wana te likambo mosuto liko kamwa ndeko Kabila azali kosenga biso to sangana poete to bundisa bitumba pe mposa bokapoli mboka kuna na monyele ya eko na biso na este kasi constitution to likonza mibeko lobi boye na article 84 na article 145 na article 144 que soki kokoso ekomi na mboka bitumba ekomi na mboka yambo to sangana to kende ko bundisa esengeli mokonzi abelela na lombango ete bitumba ekoti na mboka bongo to kosangana ko soutenir ye to longwa na bitumba oh ya tikala ko déclarer te kasi ya azali kolobete Rwanda azali ko bundisa biso mais ambassadeur na biso na boyoka ni nyonso bazaka na Rwanda bongo mutazo bomela yo bana yo na baza ko kende kaka komelaka kosolaka mikolo nyonso pe ti lelo moninga zo beta na litama yo zo wanga na ye oh papa apekisa ngai na bunda te est-ce que mwana wana azali makasi pona nini Rwanda azana ba police na ye ba soda na ye pe ba service de sécurité na ye abetaka biso ba mbata biso to sengaka communauté internationale ozomona nde ba betanga bongo yo zala maboko ko beta moninga te mukolo nini ye bokonzi ya mboka ekosilika pe to beta na Rwanda parce que monyoko eleki soki ya solo Rwanda muto abundisa biso totiki wana totali lisusu ordonnance oyo ya numéro 13 bar 078 ya 26 juin 2013 na règlement intérieur oyo règlement intérieur lingoloba document elakisi ndenge nini tosenge tosolola mpe discours ya ebandeli ya masolo oyo ndeko Kabila asalaki etindi biso tokanisa to échanger to ndongwana na liberté pe na bonsomi nyonso totika likambo moko te ya kobombama ebongo na bungi ete bango bayibaki maponami eke eloko nini elakisi ete bayibaki maponami po ete seno elongisaki Kabila balongolaki yango po ete esalaki mosala malamu te ebongo soki tolobi ete seno esalaki mosala mabe ndenge nini arbitre azala mabe bongo monge ete batie ezala malamu eza na sens te yango tolobi ete tokende kosolola na bokebi nyonso mpo ete bomoko ya mboka ezala bozongisa bokonzi ya leta ezala kasi oyo tali komona ezali nde moziki ya bato bazali kotambwisa mboka oyo mabe bazwaki bakonsigne pa bakonzi na bango mpo ete bamema biso lokola bana meme tofungola monoko te yango biso toboyi kozala bana meme tofungoli monoko toyebisi bino ete ya mabe eleki ya malamu na kati ya concertation wana soki ya malamu elekaka ya mabe tokoki kokoba sanko yebisa bino mais lokola ya mabe eleki yango tokobelela boyeba ndenge tokei atako babandi menace atako bazali kokana bongo mosali na bino fumutoto biso tosi tondima mpe tolapandai mpona kosalela ekolo kasi mpona baposte te mpona bambongo te nde tosangajaki mpona peuple congolais lisusu mpona kolakisa ete bazali kotosa mibeko te na ntango ete article 14 pe 16 ya règlement intérieur ya concertation elobi ete makambo nyonso recommandation mikano mitindo nyonso yambo ete ekota na mokoloto esengeli consensus ezala consensus ezali vote te consensus elingi koloba toyokana na likambo yoko bino bato opposition bolobi nini bino bato ya mouvance bolobi nini bongo bayi société civile balobi nini ezali kosalema ndenge wana te bazali kokena makambo ndenge batambwiso batiaki balingi pe makambo nyonso ya ntina oyo tokoki kolobela mpo na mboka balingi yango te nde na olie ya consensus bango batie unanimité vote même batunaka par exemple bato opposition so balingi likambo olie to conserve baotuna est-ce qu'on peut approuver ça dès que bato mibale ya majorité babi non c'est rejeté ata likambo ezali malamu soki obi likambo esepelisi ko modération te ezali batambwisi ya masolo wana te babwakisi yango etali bango te lisusu tokei ete kolakisa ete boyoki bazali koloba ete bazali kozela bakongolais nyonso bakende bo tosolola
Bongo soki consensus penza masolo ya bien to boyoka na bien et salema ki na ba groupe thématique mususu na koki kondima po ete nazali nzambe te muto ko la partie partout kasi na groupe thématique oyo ngai mona mboka fumutoto na koti babengi conflit communautaire paix réconciliation consensus etikali ko salema te kuna ezali dictature na mot d'ordre ndenge bango balobi nde sengeli bosala alors eloko nini nakufeli babengani ngai na concertation boyokaki bato mosusu bakobima boyoka bamusu baboyi kokota nga babengani ngai be milie ngai lubongo mukolo ya lobi le 24 na 18h na kufeli nini tango tokomi kosola makambo ya ndenge nini tokoki kosala po ete tosala réconciliation nationale na moni ekomi o poto na réconciliation nationale avenue au poids lourd ekoma avenue Moïse Tchombe ekopesa réconciliation nationale o bato babundela moko bakufa totongela bango ba monument ekokoma réconciliation nationale. Mais nalobaki makambo ya biloko ya mokia bakipete nalobaki makambo ya Etienne Tshisekedi na Kabila bakutana bakipete tolobaki likambo ya nationalité contesté bango moko batiaki kutu na répertoire bakipete namoni ke ba accessoire comment on doit débat désert conflit entre musulmans et ceux qui biso pendant les 30 minutes mais et comme musulmans moko dans ordre parce que comme quoi dans ordre ya mutako mimame na association musu et dans ma bête. Mais est-ce que Tobo Sanike, l'élection en 2011, le cas qui m'a bé, pe na yebisi bango boy. Na Afrique, tondo wana kan élection contre Batoumi Balé. Oh ya prétendre Kolonga, na oyo ya liboso à perdre. Ya mboto ke na makambo nyonso tondi maete Kabila akende kokuta na Etienne Tshisekedi ba solo la. Au lieu to na makambo ya monument, na makambo ko changer ba komba ba veni. Papa, na fingami, na tiolami, pe balobi na ngai ozali komona pasi porte yango wana polele na bimia kingai moko te na kulutu na ngai bususu député honoraire na ndeko na ngai chobo oyo avandaka na poto pa utaki poto kala mingi te to bimi na soni pe na kopola onde toyibi biloko basambwisi ngai olekisi yokanisi nini yo ndo leki bato mayele nini ngai nasalaki bobengaki biso po ete tondongwa na pombo kekende liboso na bimi batindeli ngai mutu moko kuna aya kozongisa ngai wana eza mbala liboso kosambwisa ngai te basi basambwisa ngai semaine passée nakangaki motema membala oyo tala kaka tosalaka mpe njoto babengani ngai donc ndenge bovandi boye eza teke na bimi babengani ngai ifale mpa nalobake Tshisekedi na Kabila bakutana donc basala effort likambo wana etangama kuna te ata bino moko bandeko ata bopesaka biso mbongo mais bolingai boyebake mbongo wana eke na mai. Parce qu'il ne fallait pas tout quitter, problème est réel, il y a crise de légitimité. Nga naza rebelle te. Soki na kobundi la démocratie te. Mukoni nga na kotamu samboko. Nga naza rebelle te. Soki na kobundi la démocratie te. Papa na nga patika mbongo ebele te. Mukoni na kokoma député. To kobunda pona voix populaire conformément à l'article 5 de la Constitution et to sama. Ndeli kambo yoki fumutoto babengani e komi ko benga na telefone ko menacer nga komona na komona le côté lokola na ndima ko bundisa Kabila po azotambusa mboka mabe batindi ya Kabila nyonso bosa nde bolingi kasi soumission na biso ezala moto ko tambusa mboka malamu wana ezali ndai tolapa pe na yebisaki ba Congolais diaspora ya Kinshasa pe ya mokili mbake na ko trahir bino te na ko kende koloba na voilà likolo o nyonso balobaka na voix en C pona bata diaspora na commission nazali nga moko te bokotu na nemwa na semi atalaki na ngai na commission wana bokotu na bana poto bazalaki na nga soki eza na likambo moko na lobia wakena lobaki te nga na komi lokuta botu na bango. Alors bandeko boyoki makambo likambo musu tolobaki ba magistrat ba revocat ba jasnel ba revocat ba botola biloko ya Gabriel Mokia tolobito soumettre yango balobi ça sont des conflits individuels. Donc ce qui les intéresse ezali ba police na ba soda ba tomboko bazali ko bomba mboka na biso kuna. Alors tokende ko sala nini? Ambassadeur ya RDC tala document na yango. Bango moko bato ba nommé ye Fumutoto te. Ba nommé ye na Chine. Omoni wana ye moko mutazo comme la présidium pona kolela. Alobi nini? Voici déjà plus de 14 mois que j'ai été abandonné, j'ai abandonné mon poste à Beijing, c'est-à-dire na Chine, et que je suis arrivé à Kinshasa pour répondre au rappel en consultation, enfin à l'initiative de Madame le secrétaire général aux affaires étrangères. Pourtant, cette consultation ne finit pas d'en finir, alors que j'ai été déjà entendu
à plusieurs reprises par une commission ad hoc dont les conclusions, selon Madame la secrétaire générale, elle-même était entendue d'urgence à la présidente de la République. Vous rappelez, ambassadeur, 14 mois, ce sont les frustrations, ce qui justice ces réalités, il y a un peu de voie de fait. Alors, ceux qui makambo, oh, basali batumabe ba congolais, baza koleleza na tina te, wapele kitina, bande konangai yango na kusuki sa tosengi boy. Tosengi ete, ndeko muka Kabila atosa makambo o yandi maki liboso a communauté internationale. Atosa pe ordonnance na ye a défendre pe mobe kolikonzi o tobengi constitution. Na présidium, tosengi ete batosa pe article 8 ya règlement intérieur. Oyo le biete bango fo bayo ke la ba délégué nyoso na concertation pe bayamba bango ba pe sa point de vue na bango. Ba mama batata biso depuis tokei kuna tozana conflit de génération. Biso ba politicien asikatona tinate. Biso ba jeune tona tinate. Tokufa sur kamo mususu nini na lobi batia ministère autonome ya jeunesse, ministère de la jeunesse et de la révolution de la nouvelle citoyenneté. Parce que la nouvelle citoyenneté, bango ba sala yango te. Tous bango to confier ngo na ba jeune, to préparer bango po ba bongisa mboka lobi. Balingite na sumuki po na sengi détachement ministère. Mais na sala ki séance politique, na ko préparer pe, na ko pe ko initier loko mosusu. Ba mama ba tata biso ba jeune to na tinate. Bon moi ntango ba kende ki na ko modération. Ta ba kende na commissariat technique et na secrétariat technique. Ba tikali ko kipe biso te. Nesiko to sengete présidium wana soki penza ezali ya dialogue ezali ya consigne te bayoka pe biso ba jeune pe nouvelle génération politique. Nous avons aussi beaucoup à dire et nous sommes étouffés par revendication na biso, il faut yokana tolongo wana to sengi na bato bakendeki na concertation botika kobanga ba consigne yo ba ko commission ADG yo ba ko commission ministre yo ba ko commission député muto commission député te soko zo mérité te eza crime contre le Congo. Et Sengeli o mérité comme député, et Sengeli o mérité comme ministre. Yango wana, soki babangi si ondengo wana, yo kotale sou makambo ndenge zo lekate, obandi kobanga, okangi lolemu. Bo sala bongo te, vous serez témoin et responsable devant l'histoire. Ya misa to peuple congolais. Bino bato oke na concertation te. Bo abandonner likambo ya concertation te. Bo tala yango na liso ya bokebi, pe bo telemela mutu nyonso akoboya to sur la makambo na mozindo. Makambo ya mozindo ezali misato. Botamu simabe ya mboka ba maponami ya mabe mpeli wa bande kuna biso na este ya mboka pe na communauté internationale ata ko boyoka kalingala te kasi na lobi na bino boye bosunga ba congolais na be fort bazali kosala mpwete to sala libota na kati ya mbula matali mpelo kwa kosangisa oeza na kati ya Congo boka na biso Congo ebonga be fort na biso ebonga na bomoko tokolonga injustice. Et ça le 25 septembre, à na Kinshasa, na Essanja numéro 3, na Bongo siège national et dynamique de l'opposition non institutionnelle. Pour le compte, le bureau exécutif, Ezali Bongo Molobi Adoni, Oyo Babengi Fumutoto Basanga, Oyo Salaki engagement pour défendre le peuple congolais, Kino Nasuka, Nazongi Sibino Malotondo. Wana bosiko landa bongo déclaration ya ndeko Mfumutoto oyo azali bongo porte-parole ya Doni asile ko sala déclaration awa na kati ya siège national ya Doni. Alors boki tina oyo basile ko benganela ye na kati ya concertation nationale pe na ba raison mosusu oyo mokasili ko pousser na kati ya déclaration oyo. Alors na tiki bino nde tokutani prochainement wana sengi merci na Tom Nzaki Mwena oyo asunga kinga vraiment pona ko yati na siège national ya Doni et puis na ko profiter également pour nous dédier quand même émission autopé déclaration oyo na ya Pierre Luyindula na Katia Londres. Alors on a tiki bino nde tokutani prochainement.